balobi bomata bokita chaîne eza kaka moko chiffre 9 télévision zongelengi YouTube ezwi na chiffre 9 miso nanga efungwami na chaîne moko ya innovation socio-culturelle une chaîne pour tous ya kotane wana mama ya kotane tosabone massivement wana mama ya kotane ana notre père balandaka Bogos Anderson Atalaka na bosanite Charlie Okito Alela bana c'est centre évangélique de la foi soko lingyosa la connecté ndeko yotala se bemesha kitoko bateyatra malonga programme kitoko et socio-culturel. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne la vie à travers la parole. Shalom chers auditeurs de la radio Parole Vie, la RPV. Moté papa, maman, chers membres de la famille, mes beaux amis partout à travers le monde entier, mes bokata pongi butunyoso, osombate kote kate oui, osombato kote kiamabete. Parce que vous avez plus d'importance dans le lankolo. Vous avez sans Nzambe, nous allons pas si pour évoluer. Vous avez sala sans Nzambe, ils allons pas si pour évoluer. Voilà pourquoi vous me pesa mikumba ko banda mukolo na Nzambe avec la radio Parole Vie. Soyez bénis où que vous soyez et quoi que vous fassiez. Tika bola mupengolo ya Yesu Masiya Nazareth za lelongo na bino. Papa, avec tout le respect, tu m'as coqué za loko la musape maman. Tu peux mamoko la moussa papa. Tu sembles en famille. Nicolas tellement malamouté. Pambate la Bible dit rachetez le temps car les jours sont mauvais. Papa, maman, Nicolas tellement malamouté. Nicolas tellement malamouté. Zomona yonanga. Nakotala ngonga. Kotala lolenge. Makambezo les katouzo comprendre que les jours sont tellement mauvais. Bien-aimé dans le Seigneur, vous avez un intérêt. Yakobele lanzambe pour na vie na yo. Pe pour na famille na yo. Bien-aimé. Émission Sangisi Biso na kati radio Parole Vie. Mokola lelo oyo nanga toyebi objectif nango. Ezali intercession internationale des familles. Bien-aimé, tu es ko intercéder. Tu es ko sambela. Yaya. Ozana obligation mon frère ma soeur, ya ko bondela premièrement pour na vie na yo, en deuxième lieu pour na libota na yo. Bien-aimé, makome lobi boluka bolamu ya mboka o epai bufandi pamba te bolam na bino ezo dépendre nango. Soko tu bibili epesi biso nzato sambela pona mboke pe tuzami bongo pona libota epai wapi to bimela. To biasa na nzambe tozana intérêt ya koluka nzambe pona ba famille na biso. Amen. Komona ba réalité zo lekana kati ba famille cela nous pousse ya kobelela nzambe pamba te muto aza capable ko sambela aza capable na nyonso. Les hommes de Dieu chaque famille ezana ba totem na yango. Chaque famille ezana ba réalité na yango. Chaque famille ezana ba loi na yango. Chaque famille ezana ba lien na yango. Oh, pendant que tu as option wana te ko belela nzambe pona ko détruire ba loi to ba lien en famille et ko persister to ko leka yango ko tika la pamba te la Bible dit une génération s'en va, une autre vient. Yaya, génération ozana oleka un jour. Papa oleka, maman oleka, mon frère ma soeur oleka. Mais il y a pas problème ko leka te pendant ko tele melango te. Bien aimé, maladie wana we kanga famille ko leka te. Yo ko leka un jour. Bana no po bota un jour ba oleka. Mais maladie wana ko leka te. Ba loi wana ko leka te. Ba lien wana ko leka te. Humiliation wana ko leka te. Et ko leka te pourquoi? Parce que jusqu'à là tant mususu ozo conscience te. Ya obozana ngo comme problème. Ya ko bondela tu peux koluka nzambe. Bien aimé, yonanga tozana intérêt ya koluka nzambe pour na ba famille. Eza intercession internationale des familles. Tu as ba problème. Batu oyo bazo tungisa vie na yo, bazo tungisa famille na yo. Ba kokite kotika la impuni. Ba koza la bongo te sengeli etumbu ya nzambe. To jugement ya nzambe ekita likolo na bango. Nzambe na biso exexaka jugement na ye na moto. Exexaka etumbu na ye na moto. Bato bazo lelisa yo wana. Bato bazo troubler libota no bien aimé bako fanda kimia te. Bako mela maite na kimia. Bako le fufute na kimia. Bien aimé pendant que bazo luka mabe na yo, il faut nzamba telema. Job bazo loba na chapitre 19 verset 25, je sais que mon rédempteur est vivant.
il se lèvera le dernier. Amen. Et il agira. Nzambe nous en a bon mot. Et Seigneur l'obéle la ye pour telle matuto asuka pe asala. Asala bien aimé. Nzambe le soit kanga maboko te. Tango telle makanga maboko te fongola maboko pona ko sala. Amen. Papa maman to sambela. Kolo to pesi merci pour l'internat fialelo. Kolo merci pour na libako e pesa mele biso. Kolo ezo me mabiso. Na retraite internationale des familles aux aliboso na biso mokola mercredi. Kolo tomitiki na salo boko na ngolo. Mona papo mona mamo. Kolo mona lo sambo alelo intercession alelo ndeko monga simbila ngo biyano ko ete pai na yo kaka na kombo no Yesu Masia Nazareth nde to bondeli petolobi amen. Amen. Basena Nzambe nangaki totanga rapidement makomi na nkolo. Tobi ete tozana une grande activité aux aliboso na biso. Ozali une grande retraite des familles. Oyo banda mokolo ya mercredi. Donc butezo kabola lobby mardi na mercredi na katikati wana parti ya 3h nde to banda milu na biso o mama likambo zali la puissance de la prière. Et l'on a la grande équipe ya Radio Parole Vie nde to bondela bien-aimé dans le Seigneur pour nous préparer rentrée scolaire, pour nous préparer biso dans l'ensemble to bele Nzambe. Yeah, madame, maîtresse, enseignant topé monsieur, topé professeur, pas tant que ça cabane oyebene longi. Mais tadam no yebité. Oyebene longi, bien aimé toyebane bilongi mais mitema toyebanité. Bien aimé, c'est Dieu qui sonde le cœur et le rein. Tu en as posé tout bon de la Nzamba protéger bana, à protéger même biso bien aimé, à battre la même yo, à battre la libota na yo. Bien aimé, tu en as posé il y a intervention peu protection en Nzamba. Les hommes de Dieu, tu en as ma commune en Nzamba dans le livre 2 Chroniques chapitre 20. 2 Chroniques chapitre 20, Tokotanga verset 11, Pe Tokotanga Kinona verset 13. La Bible dit ceci. Papa, maman, abondeli yo, pesanga penza attention na yo. Pesanga penza attention pour te sembler bien. La Bible dit ceci. Verset 11. Les voici qui nous récompensent en venant nous chasser de ton héritage, dont tu nous as mis en possession. A ton mon ali solo, il y a Josaphat, na peuple à Juda. Et pas wap baki ko combattre ye na ba Moabite ba Ammonite ba ngone so baki ko sala guerre. Josaphat a telemaki ayebisa Nzambe Seigneur tala benemi ba teli po ba chasser biso na héritage na yo. Bien aimé, eza un héritage on Nzamba pesa bino. Eza un héritage on kolo pesa yo. Héritage et cause à la bana, et cause à la musala, et cause à la vie chrétienne. Et c'est un héritage venant de la part du Seigneur. Amen. Mais pour réaliser l'ennemi pour chasser peuple Nzambe un héritage na bango. Bien aimé dans le Seigneur, mutako longolo un héritage dans ma pesa azate. Mutako longolo la famille un héritage dans ma pesa bino azate. Onga tata leki, onga tata kulutu, onga mama leki, onga mututel. Mutako longolo un héritage dans ma pesa azate. Nana zolo ono l'héritage dans ma pesa yo. Et c'est ngwane ko l'héritage. Libala wana. Vie chrétienne ko banga Nzambe ne ko l'héritage. Musala wana. Bana wana. Et ko ko la paix héritage ko te pa na Nzambe. Awa bayeba bundisa roi Josaphat. Po ba longola peuple on héritage. Oh Nzamba pesa bango babenga na bango. Nazo luka benga na kiti lipambo li ovanda. Nazo lunga benga na ndako lipambo li ovanda. Nazo lunga benga na musala lipambo li. Nazo lunga benga na commerce lipambo li Nzamba pesa o. Nazo lunga benga na secteur ya bénédiction o Nzamba pesa comme héritage. Nani? Muto benga na zatin? Na linga benga na yo. Ah wa benemi ba yepo ba benga na. Basena Nzambe. Josaphat a ko funda bango pa Nzambe. Lelo toko funda bato abundisa ko pa Nzambe. Toko funda mutu na luka pasi na yo. Mutu luka mabe na o lelo toko funda bango. Basana Nzambe lelo to funda bango. Mutu luka kama be na o to funda ye. Mutu luka soni na yo to funda ye. Mutu luka mabe na yo toko funda pa na o asala likolo pese. Amen. To funda bango pa na Yesu Masia Nazareth. Josaphat bandi ko funda bango. Verset 12. Les hommes de Dieu le Bible. Oh notre Dieu, alléluia. Oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, le seul Dieu. Nzamba maïté, Nzamba mafutate, Nzamba bougité, Nzamba singate, mais Nzamba solo père bomoy. Oh notre Dieu, n'exerceras-tu pas le jugement sur eux? Oh Yahweh Nzambe, alléluia. Oh kokitise tumbu note likolo na bango. Oh Nzambe na bomoy. Et tumbu na yo ekokita te poto lukili bango makambo te bango bako lukila biso makambo
toswani na bango te bango ba kolukela biso makamba chasser biso oh yawe nzambe okokitisa te etumbu okite tumbu no te likolo na bango lelo tumbu ya nzambe ezokita likolo benemi lelo tumbu ya nzambe moto abundisa vi na yo moto azoluka lelisa yo moto azozangisa kimia etumbu ya nzambe ezosopa likolo na ye ata oliaka na ye ata melaka na yo aliaka osese lelo tumbu ya nzambe le jugement de Dieu. Oh, j'aime la parole basa na nzambe na butwa lelo na tongo lelo tumbu ya nzambe ekokitela moto azotrouble famille. La Bible dit point de repos pour les méchants. Benemi bako vanda kimia te. Lelo muto azoluka ko troubler libota oyo. Papa maman ko samena kande santo. Muto azoluka ko troubler santé na yo. Muto azoluka ko troubler vie na yo. Etumbu ya mutu te. Mais jugement ya nzambe. Lelo jugement ya nzambe ezokita. Jugement ya nzambe ezokita. Lelo nzambe ezokita jugement na ye. Etumbu ya nzambe ezosopa likola misala na bango. Likola bana na bango. Likola basi na bango. Likola mibali na bango. Likola misala na bango. Likola ba projet na bango etumbu nzambe ezokita abi o nzambe okotika bango bo ekimia pandai bazobundisa biso kitisa etumbu na yo nzambe ba jugement ya nzambe kokita etumbu ya nzambe kokita bakofanda kimia te lelo tokoyoka sango na losambo tosala intervenant fa lelo osomema biso na retraite lelo tokoyoka sango omona mutu nsusu yaya okomprendre te akota ndako eza etumbu ya nzambe mutu soko comprendre te akomolela makambo ezosimba te eza etumbu ya nzambe ekolanda bango partout ekolanda bango abi o nzambe okokitsa te etumbu no likolo na bango abi car nous sommes sans force devant cette multitude nombreuse abi kolo tona makasa ko bundate ce makasi si esili kolo to gêner pe mingi kolo bazo ya kaka bazo poussa bazo zangisa biso kimia kolo biso tona makasi te les hommes de Dieu alléluia biso tona makasi mais tona nzambo aza makasi tous faibles mais nous avons un Dieu fort nous avons un Dieu de toute puissance qui est le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth le seul Dieu l'unique et grand vainqueur du Golgotha aza capable ko soper jugement ne likolo benemi na biso aza capable ko soper tout monde likolo muto biso asa mutu akokitisa etumbu akitisa etumbu likolo Egypte akitisa etumbu likolo Pharaon aluka landa bana Israël na kati ya mer rouge ma ezonga imela bango lelo etumbu nzambe ezokita lokola mange esalamaki na mer rouge lelo ma ekomela bango ezalaki mpe etumbu ya nzambe benemino bakofanda kimia te bato bazoluka kolelisa famino bakofanda kimia te abi o nzambe biso toza na biso makasi te ya kobunda na bato baza ebele tokosala nini nzambe tosala nini verset 13 la Bible dit tout Juda alléluia s'est tenu debout devant l'Éternel Juda nyonso bana nyonso parole vie totelemi liboso na nzambe na bana totelemi na ba famille totelemi na mibali totelemi na 2h du matin totelemi na 3h du matin totelemi na 4h du matin totelemi na 5h du matin totelemi liboso papa te liboso justice mukilio te devant ba juge mukilio te devant nzambe akataka likambo totelemi na losambo tobi nzambe tozoluka yo toluko tango nyonso tokati bapongi na mona ndeko azosambela chema kolona kata basia mai popongezwa ete kolomona ba sacrifice na biso kolomona ba sacrifice na biso yoka kolela na biso nkolo losambo tozosambela emema etumbu na kambe nemi losambo tozosala ekita etumbu na yo ekita jugement na yo na kambe nemi bafanda kimia te kolo tokolongwa te na héritage opesa biso tokolongwa te libala ndeko ekokufa te libala ndeko ekokufa te ndeko akokufa te akoleka pe l'opération te ndeko akokufa te akovivre David azolo babasa na nzambe abi je ne mourrai pas je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel alléluia nazotatola nakotatola musala nzambe sala bato batelemi po babenga na famille oyo po balelisa famille oyo tebisa nzambe Seigneur mona belemia famille batelemi bene basala nzambe tosambela pona mabota papa mama biso tozobondela nzambe na tina bomo na bino tebisa nzambe akota makamba libota o akota makamba famille oyo akota makamba couple oyo amona koma enemi atelemi po zangisa famille oyo kimia tobondele pai na nzambe tozole pai na nzambe olo
banguna batelemi po bachasser bafamille oyo héritage opesa bango po bachasser mabota oyo o nzambe na biso wapi yo yesu masiya ya nazaret wapi yo masiya yesu wapi yo kolo wapi yo shilo wapi yo mosantu nzambe asolemi ya bomol banguna batelemi po babenga na famille oyo babenga na mwasi oyo po libala ndeko ekufa po mosala ndeko ekufa babotola ndeko bana babotola ndeko papier oza wapi seigneur oza wapi yesu wapi yo tata tozofunda banguna na biso epai na yo tozofunda bango tala bendemi batelemi po bazangisa biso kimia po balelisa biso yesu masiya nazaret oza wapi nkolo wapi yo mosikoli wapi yo mokangoli wapi yo adonai wapi yo shilo wapi yo elohim wapi yo masiya yesu wapi yo elohim wapi yo adonai wapi yo shilo wapi yo moyengebene kolo telema telema mosantu ya israel telema yesu masiya ya nazaret kolo tala bendemi batelemi bitumba etelemi na libota oyo neternafa lelo telema wapi yo masiya yesu wa nazaret wapi yo elonga na ngai wapi yo likamwa na ngai wapi yo adonai wapi yo shilo wapi yo masiya yesu wapi yo nzambe ya bomoi wapi yo elikya basantu wapi yo makasi ya balemba Jésus-Christ de Nazareth, le seul Dieu, l'unique et grand vainqueur du Golgotha. Où es-tu le tout-puissant? Où es-tu Adonai? Wapi yo mosikoli, wapi yo mokangoli, kolo benemi bayebele, kolo mwana famille oyo, famille petungisa mipe mingi, tala libala ndeko eza kombatu, tala santa ndeko kombatu, tala bana ndeko kombatu, oza wapi? Oza wapi Yesu masiya Nazareth, beni Esther, aki kosambela, koplede cause à famille, de la même manière, biso pe na buta lelo, toko plede cause à mabota, toko plede cause à mabota, toko plede cause à mabota, toko plede cause à mabota Yesu, toko plede cause à mabota, wapi yo mokangoli, wapi yo mosikoli, kolo telema na famille oyo, bali balongo na famille oyo, bali bakota mo na famille oyo, bali bakota kolia na famille oyo, Yesu masiya Nazaret oza wapi? Wapi yo mosantu? Wapi yo Elohim? Où es-tu Jésus? Où es-tu Seigneur? Où es-tu Seigneur? Bali babebisa libala ndeko, les hommes de Dieu, les hommes de Dieu. Banguna batelemi basa na nzambe na mabota. Les hommes de Dieu banguna batelemi. Pour pas détruire centaines d'écoles. Pas détruire libala ndeko. Pas détruire maternité ndeko. Pas détruire ba frère ndeko. Pas détruire témoignage ndeko. Pas détruire ba projet ndeko. Alléluia Yesu. Benemba telemi. Basili se sengo na mutema ndeko. Je dois faire le oh Seigneur, banguna batelemi pour balonga biso na héritage au pesa biso. Banguna batelemi balonga biso na héritage oyo au pesa biso. Toko telemele benemi nyoso batelema pona ko silisa ba famille esengo. Yes. Bato nyoso batelema pona ko silisa esengo na kati ya mabota. Tozo telemela bango. Pe tozo kwesa bango. Yes. Nzamba bisu Josué, abenu ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Mutako telemelo ko zalate. Mutako leliswa ko zalate. Mutako zangiso esengo ko zalate. Mutako chope mutuna sa ko zalate. Papa mama o intercession mabota. Tombra kaloboka mobale pe zwamiyo. Landaka biso na le sambo. Le bas Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Na tomboli loboko na nga na butwa lelo. Na tomboli loboko na nga na butwa lelo. Pona ko signaler présence na ngai na lo sambo. Pona ko signaler présence na nga na lo sambo. Pe pona ko représenter libota na nga. Pe pona ko représenter libota na nga. Benemi nyonso ba telema. Benemi nyonso ba telema. Pona ko longola biso na héritage au pesa biso nkolo. Pona ko longola biso na héritage au pesa biso. Lelo. Lelo. Nazo renverser bango. Nazo renverser bango. Moto azoluka ko troubler libota na nga. Moto azoluka ko troubler libota na nga. Ko troubler ndaku na nga. Ko troubler ndaku na nga. Ko troubler vie na nga. Ko troubler vie na nga. To pe avenir na nga. To pe avenir na nga. Na butwa lelo. Na butwa lelo. Nazo confondre bango. Nazo confondre bango. Na lo sambo nazo sala. Na lo sambo nazo sala. Yango nazo beta maboko pona ko confondre bango. Alléluia. Beta maboko sambela. Beta maboko sambela papa mama. Confondre bango na lo sambo na yo. Confondre bango na
losambo na yo bien-aimé. Nazoluka longola l'héritage na bapesa yo. Nazoluka kusana silisa biso bien sengo. Au nom de Jésus de Nazareth. Natonga lelo ennemi ya famille batelemi nazokweyisa ya mata lisusu papa sambela kweyisa bango bien-aimé ozoka kochasse on héritage na yo oyo nzambe apesa yo kweyisa ye héritage ya lipala héritage ya vie chrétienne ya malonga beta maboko papa mama sambela mon frère ma soeur. Au nom de Jésus, autant que nous parlons de l'héritage, l'héritage de nos colomboités, l'héritage de nos colomboités, l'héritage de nos colomboités, l'héritage de nos colomboités, alléluia. La combo de Somatie à Nazareth, la combo de Somatie à Nazareth, oh l'héritage, oh l'héritage, oh l'héritage, na bonne santé, oh alinga porte kama la dikati na yo, lelo, oh l'héritage, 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 na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, au nom de Jésus, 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 le sambo nazosala na tongwa lelo au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Roko yamana boshe meka yakama bosokorio kuriamana boshenda brondo mana bosheke kuriama brose au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Zambe ya elonga zambe ya bikamwa zamba matoki nyonso na kolonga te l'héritage na bapesanga famille kolongwa te famille bapesa bango nazodeklare yango na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Otokokwesa liboto aza te otokolelisa famille aza te Yesu Masiya Nazareth. Otokolelisa famille aza te otokozalisa famille esengo aza te nazodeklare yango na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Nzambe ya elonga nzambe ya bikamwa nzambe ya motoki nyonso nzambe ya solo mpe ya komoi nzambe ya malonga nzambe ya bikamwa au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. basali na nzambe abakisi na koloba o yawe nzambe okokitisa te etumbu ya bonzambe no likolo na bango lelo banemi bazozwa etumbu ya nzambe jugement ya nzambe ezokita likolo na bango nzambe azokita etumbu na likolo na bango basali na nzambe enemi bakofanda kimia te. La Bible dit ceci, point de repos pour les méchants. Ba méchants bakofanda kimia te pendant que tozolela pendant que bazobundisa biso epai bazwami na kwenyoso esengeli etumbu ya nzambe ekitela bango yaya tomba loboko mabale epai ozwami loba kolo Yesu Kristo Nazareth lelo bato nyonso babundisaka vi na nga oyo babundisaka fami na nga balingi te bamona biso na esengo lelo etumbu na yo nzambe ekitela bango lelo etumbu na yo Yesu Masiya Nazareth elanda bango partout na mabota na bango na misala na bango beta maboko ni ata makolo sambela senge etumbu ya nzambe ekitela bango etumbu ya nzambe elanda bango jugement ya nzambe elanda bango etumbu ya nzambe ezokita na kombo na Yesu babundisaka ndeko oyo jugement na yo nzambe ekita likolo na bango no de Jésus jugement na yo kolo ekita likolo na bango na kombo na Yesu jugement na yo nzambe alléluia ekitela moto nyonso
Waluka kapasi ya famille oyo. Wabundisa kanibota oyo. Yesu Masiya Nazareth. Nasengi jugement na yo. Jugement okitela bango. Jugement na yo Nzambe. Okitela bango. Bapanda kimia te. Sango nazosala. Loboko na tomboli. Yesu Masiya Nazareth. Ezala Seigneur Dieu de grâce. Lokola mopanga. Alléluia. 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 Ezokita. Etumba bozambe. Ezokita. Etumba bozambe. Ezokita. Etumba bozambe. Au nom de Jésus. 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 Jugement Nzambe. Ekitela benemi nanga. Ekitela banguna nanga. Ekitela banguna. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Le jugement de Dieu. Le jugement de Dieu. Et tout ya Nzambe. Ezokitela benemi nanga. Ezokitela bango. Maboko yakisenge tout Nzambe. Et tout Nzambe kitela bango. Elanda bango. Kuta bundisaka vinanga. Kuta zolinga tenga na vivre sengo. Et tout Nzambe. Et tout Nzambe. Et tout Nzambe. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. Oui, l'homme de Dieu. Le combat spirituel est réel. Amen. Le combat spirituel est réel. Yes. Tozomona même na kata Biblia. Nzambe alingaka perte ya bato te mais Nzambe asepela na perte ya Bégyptien. Tangu bana Israël bazo traverser, Nzambe asepela maizonga pemela Bégyptien. Ezaki etumbo Nzambe likolo na bango. Ezaki etumbo Nzambe. Le lot kosenga disparition mutu nyonso abundisa vie na yo. Nzambe permetaki armée ya Égypte. Bazala disparu. Bien maintenant abundisa vie na yo. Nana bundisa vie na yo. Nani? Ya tomba le boka mobile. Alléluia. Le ba kole Jésus à Nazareth. Kole Jésus à Nazareth. Oyebisaki Josué. Oyebisaki Josué. Que mokota ko telemela yo. Mokota ko telemela yo. Pandako ko zana bombo. Pandako ko zana bombo. Yango na tomba le boko na ngana butwa lelo. Tomba le boko na ngana butwa lelo. Pona ko signaler présence tanga. Pona ko signaler présence nanga. Pe ko représenter libota nanga. Représenter libota nanga. Moto nyonso azolanda vie nanga. Moto nyonso azolanda vie nanga. Bako ta pasi pe na bombo nanga. Lelo lokola makome yebisinga mokata ko telemelanga yango na tombo loboko nanga pandake na kobeta maboko benemi nange pai bazwami enemi nange pai bazwami va disparaître namona bango lisusu te po wana eza etumbu ya Nzambe kaka ndenge nazobeta maboko boye ezosalamela bango eshakamana brosomana boshenda lelo benemi bakodisparaître lelo bakodisparaître ndenge esamelaki mikolo bégyptien de la même manière natonga lelo ezosalemana na kombo na Yesu base disparaître balimwa Nzambe bamela manama mais rouge mela bango moto nyonso abundisa ndenge esalama armée égyptienne lelo mabele fungwama bazala murti bamelama na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu bazinda bamuna bazinda au nom de Jésus mabele fungwama mabele fungwama mabele fungwama mabele fungwama au nom de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. Oui, l'homme de Dieu. Et peut-être ça exhortation à 2 Chroniques chapitre 20. Bon, on a verset dans 17. Ah, Nzamba bandi koloba. Bien aimé. Et comme il t'en Nzamba linga loba na famille moko. Amen. Papa, maman, mon frère, ma soeur. Nzamba linga loba na famille na yo. Yes. Ba tata moi si ba lobaki. Ba noko ba lobaki. Banguna ba lobaki. Benemi ba lobaki. Et comme il tourne maintenant Nzamba loba. Amen. Verset 17. Tama comme Nzamba zoloba. Abi, vous n'aurez point à combattre en cette affaire. Abi binote batu bako bunda na likamboyo. Binote batu bako bunda. Eza charge nanga. Eza responsabilité nanga. Binote nde bako bunda. Famille, binote batu bako bunda. Maman, papa. Nzamba bina yebisa yo. Mon frère, ma soeur, ndeko sambe na biso. Na internat falelo. Nzamba lobi yote mtoko bunda. Binote batu bako bunda. Mais yoka.
Abi, vous n'aurez pas à combattre en cette affaire. Zamba binote batuboko bundali kambo. Abi, présentez-vous. Tenez-vous là. Yes. Et vous verrez la délivrance que l'Éternel vous accordera. Amen. Abibo tele makawana boko mona délivrance. Yes. Oh nzamba ko pesa bino. Yes. Yaya. Oh yebisa nzambe délivrance kota na famille na yo. Likambo etungisa bino wana. Oko beta maboko yebisa nzambe délivrance banda ko kota. C'est la promesse de Dieu. Dieu nous promet la délivrance. Abi to ko kunda teme to belela. Délivrance kaka nzambe. Yaya beta maboko sambela banda ko senga délivrance pa na nzambe. Kona likambo wana. Beta maboko senga délivrance kota. Na santé na yo. Na libala na yo. Na makambo na yo, na ba projet na yo, na libota na yo, na makambo na yo. Au nom de Jésus, délivrance de quota, délivrance de quota, délivrance de quota, dans ta famille, délivrance de quota, au nom de Jésus. Délivrance de quota, délivrance de quota, dans ta famille, délivrance de quota, dans ton corps na Yesu, délivrance de quota, dans ta famille, délivrance de quota, dans ta famille, délivrance de quota. Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu ne pas si biso ba requête. Yes. Bando pesi biso ba requête, to ça ba problème ya santé. To ça ba to bana problème ya santé. Problème ya document. Ya libala. Libala les aussi maté ba problème na kati ya couple. Musu azana problème ya bana. Musu problème ya finance. Musu problème ya musala. Musu ya santé. Musu mukanda. Musu akama na mboka moko songolo. Musu permis de conduire. Musu humiliation na kati ya famille. Musu batuko kufa pamba pamba. Les hommes de Dieu. Ba mari pe ba femme de nuit. Ba sana nzambe to senga délivrance contre ba problème nyonso. Et contre na kati ba famille. Délivrance c'est kota. Délivrance c'est quoi les hommes de Dieu? Délivrance c'est un changement état. Yes. To yebisa nzambe délivrance c'est bando ko kota. Donc pe bino besoin bozo sambela. Biso to zo bonde le pain na nzambe. Nzamba bibo telema. Boko mona délivrance o ngana ko pesa bino. To zo beta maboko to zo tato la elonga. To senga délivrance contre na kati ba famille eux. Bando ko ba pesi ba requête. Na ba auto tangi. Akata ba ono to tangi te. Yahweh na sambeli. Délivrance na famille kota. Délivrance au nom de Jésus. Délivrance au nom de Jésus. Délivrance kita. Nakata famille oyo. De poiso bela. Délivrance kota. Délivrance kota. Délivrance kota. Na kombo na Yesu Matia Nazareth. Nyonso zo déranger mon cœur. Nyonso zo déranger ma sœur. À vivre délivrance. À vivre délivrance. À vivre délivrance. Oh mari de nuit. Oh zo déranger ne connaît à moi si. Vivre délivrance. Femme de nuit. Oh zo déranger ne connaît pas mobile. Vivre délivrance. Basi kana moto molio mosamba. Délivrance contre na famille. Zela mo délivrance. Maladie zo tukisa yo. Délivrance contre. Délivrance contre na délivrance. Na kombo na Yesu. Mariage zo tukisa. Ma prochaine libano zo kélikokote. Soit délivrance. Soit délivrance. Délivrance contre. Délivrance contre. Na kombo na Yesu. Oh la puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Donc on a un problème. Zo le boka mobali tchana mutema. Yes. Oh ils interneuf. Intercession internationale des familles. Donc on a un problème au songolo, oh ya finance, oh ya santé, oh ya libala. Il y a promotion. Oh ya promotion, oh ça va démarche à voyage. Oh mi kakatelo ba mari ba femme de nuit, oh premier opération. Oh promo libala les simbate. Ça les simbate. Makambezo simbate. Alléluia. Oh ils interneuf. Yes. Yes.
Le bakolo Yesu Christ à Nazareth. Kolo Yesu Christ à Nazareth. Deka na tsholo boko na mutema nanga. Deka na tsholo boko na mutema. Oyebisa ke pa na Josaphat. Oyebisa ke pa Josaphat. Ayebisa peuple à Juda. Ayebisa peuple à Juda. Bokunda te na faire oyo. Bokunda te na faire oyo. Botelema liboso nanga. Botelema liboso nanga. Kolongai herbi na telemi. Kolongai mavuba na telemi. Na losamba ba famille na tongwa lelo. Na losamba ba famille na tongwa lelo. Olobe ko pesa délivrance. Olobe ko pesa délivrance. Yango kolo pesa délivrance a problème nanga. Kolo pesa délivrance a problème. Na komi pe ba requête mingi. Na komi pe ba requête mingi. Nazana posa délivrance. Nazana posa délivrance. Yes. Alléluia. Brondo manabo shekeria. Les hommes de Dieu tous déclarent pour la libota. Amen. Quand d'autres chebo na mutema. Allez défense bando kota na vie na yo. Na famille na yo. Famille longa na singa humiliation. Na singa son ne peut pas problème. Allez défense kota maintenant. Défense kota. Défense kota. Allez problème on est tika yo. Mardi on est tika yo. Susu on est tika yo. Humiliation on est tika yo. Allez reçois ta délivrance au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Allez sois libre maintenant. Sois libre maintenant. Les hommes de Dieu il est écrit. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Allez, bima na condamnation. Bima na condamnation. Reçois ta délivrance ce matin. Joie délivrance on a tonga lelo. Lelo esa journée na yo. Eza mukona famille na yo. Okozonga bongo te. Okati pongi pamba te. Ozo partager matia o pamba te. Okokuta na nzambe. Na internat fa lelo. Problème na yo kotika la problème te. Ozo za solution. Pamba to kuta na nzambe. Azaka kana solution te. Mais yemo ko aza solution. Allez, reçois ta solution. Reçois ta délivrance. Allez, bima pe bachayo. Bima. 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 Nazo linga benga no héritage na yo. Nazo linga benga na yo. Mutako benga no héritage azate. Mutako benga no héritage azate. Ka loboko tomboli wana. Loboko plutôt tena mutema. Ale koma moto. Koma moto. Pomi weza kati no ezolenga. Pomi ya famille na bino ezolenga. Parce que la délivrance de Dieu est là. La délivrance est là. La présence de Dieu est là. La présence de Dieu est là. La présence de Dieu est là. Sa présence est là. Présence na ye. E benga na kozala o etika na kozala. Présence ça y est même ma délivrance et même ma solution. Tala mwana solution to kota. Tala guérison to kota. Taba singezo katana. Tala zo katana. Ozo comme libre maintenant. Condamnation zo longwa. Allez, reçois ta délivrance. Reçois ta délivrance. Le lot les cambouane zo tika la likambute. Ezo changer. Et ezo délivrance. Amen. Nana lakelo mabe. Nani. Ato komaki requête te. Ato komaki requête maintenant to tanga ngotelo ko ba message de belé. Yaya ko s'inquiéter te. Ka lo sambo to sa. Ato sa na biso na WhatsApp. Ata na RK Pro TV na DLF TV 2. Ato sa na biso na chiffre 9. To na Prince Mavuba TV. Bien aimé dans le Seigneur. Ko bangelo roté. Ato sa na biso na chaîne Mususu. Na chaîne Mama Irene Masiandok. Yaya, Yesu Masia Nazareth au sala quelque chose. Amen. Tangwana. Tangwana zo salama. Défense écoute la famille. Les hommes de Dieu t'as la délivrance. Je sens une forte présence de Dieu. Nous sentons Nguyana Nzambe Makasi. Nguyamo Limo Mosanto. Tangwana zo salama. Défense écoute la vie en déco. T'as de quoi balarme zo coulé. Balarme nesa balarme délivrance. T'as de quoi zo kandeti posa. Abimisa oya liaki. Yangwana. Délivrance Yangwana. Shekamana brosé. Koloto Pesio merci. Alléluia, merci Saint-Esprit de Dieu. Merci pour la délivrance accordée à toutes les familles qui prient avec nous, Seigneur. Merci Jésus. Kolo, merci, Yesu Masia Nazareth. Alléluia. Tout le monde a famille de délivrance. Amen. Merci pour l'internat, Alléluia, Ngouya Makasi. Kolo, les hommes m'abisso na retraite internationale des familles. Kolo, merci. Merci Jésus. Romana Boshenda Kamana Boshe. Merci Jésus. Kolo, merci. Kolo, de samedi pour la famille, n'abisso met tous on dit mettez l'oleng ma comé le bi oaza kwa rosé. Yé pas cause à la rosé. Amen. Otika mabota n'abissoté. Yes. Kolo tika bituma na biso ezala yo. Amen. Elonga ne kolo se pesa mela biso. Kolo merci pour na ongengisi maboto ebikaki na kati ya molili. Amen. Pamba te la Bible dit les ténèbres ne régneront pas toujours. Amen. Merci et gloire à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Te betelio maboko makasi pamba to zanzambe ya solo pe ya bomo. Nzamba matoki nyonso pe ya elonga. Na kombo moko to limela kombo na Jésus Christ de Nazareth. De bonso na kondima lokola peuple moko to bondeli. Petolobi. Amen. Amen. Merci Bassin Nzambe, Bilombe Katina Losambo. Merci papa, merci maman. Tika Yesu Christ en Nazareth, Nzambe moko tondimela salam nongolo pe bolam. Amen. Merci les hommes de Dieu. Maman, papa, Nzamba pambola bino pona Losambo internat fallait na barana sima ko bonde la boye bien aimé. S'il faut continuer ko sambela, on continue ko sambela ou bander nos prières ou yana mabete. Partagez pe lien,
partager yango po bandeko bazo matia na pasi balien comme la bango facilement. Bien aimé dans le Seigneur, nous avons une grande retraite internationale des familles sur la puissance de la prière. Nous avons préparé rentrée scolaire Yabana. Ya monsieur attend ça bana ebi ba on est longue. Madame mon est bien longue. Mais mon thème no ebité. La plupart bato attend ça bana biso baza bato misala mabe. Biso to préparer bana déjà na kati ya losambo. Petro sambela pona mabota na biso nyonso na oto zango lokola ba problème to pe mikakatano. Même ba collègue ya bana to sambela même pona bango. Les amabete bien aimé. Donc to banango donc boutezo kabla lobby mardi na mercredi. Donc mercredi déjà parti à 3h du matin de to bande activité na biso par la grâce de Dieu. Hier, au partager penza lien au to tindi, donc partager même affiche au to kabuli bien aimé, partager ango bien aimé poto sambeleza 4 jours. To sambela to banda mercredi 31 août, puis jeudi 1er septembre, vendredi le 2 septembre, puis samedi 3 septembre. Bongo internat fona to kumisaka nzambe na onzambe osela biso to rotonda nzambe. Bongo mardi na ngonde to kena borphelina to sangisa borphelin pe to kena orphelina to kabula ba uniforme ba sac ba objet classique. Pourquoi pas peso nzambe asela biso ngolo ko pesa même moi mukie esunga bana kelasi to tala borphelin. Ezalako l'action de grâce auto pesa pa ina nzambe. Tika ngolo bolingo pe bola mo nzambe ezala kati na bino. Je dis un grand merci à cette grande équipe ya Radio Parole Vie. Na mona musana nzambe mama Karine Tsao. Et l'homme dans le sambo moi si katamibali. Notre sœur bien-aimée Josera Miambandila. Et moi si amabondeli. Kola pambola yo. Kola pambolo pena salongo lupe bolam. Et nazomona musana nzambe pasteur Prince Mavuba Pandevi. Kola pambola yo. Kola pambola Berger Blanchard moke char de feu. Et l'homme dans le sambo. Kola pambola nga pasteur Herbie. Asalanga pengo lupe bolam. Namona ndeko héritier vuvukuna. Ndeko héritier vuvukuna kola salo penzango lupe bolam. Na équipe nyonso Radio Parole Vie. Ndeko Gersa Pemba Mayamona. Et pas aux amis bongo Chris Kundenga DG ingénieur ozawana kozwa nyonso kola pambola yo asalo penzango lupe bolam. Merci ba partenaire na biso nyonso. Mama merci mama Irene Masiando qui oza partenaire na biso zo même biloko tshaka na chaîne na yo kola pambola yo ndeko Rais Kangi RK Pro TV kola pambola yo ndeko na biso Gersa Pemba Mayamona Yesu Masana Zakati amona yo kola mona yo ndeko Bogo Sanderson Yesu Masana Zakati asalo penzango lupe bolam. Donc Prince Mavuba na chaîne Prince Mavuba TV kola pambola penza pasteur Prince ozali pamboli makasi pona biso. Merci na bandeko nyonso ndeko Trésor Ntingi Yesu Masana Zakata pambola ceux qui Christ a mezongelité tokutani bongo lobby mardi lobby rosa lokola introduction ya retraite na biso par la grâce de Dieu. Tika Yesu Christ na Zakati nzamba solo pe abomo ya pambola bino bongo ba numéro bibale tozo pesa yango tozo salela même pour la retraite na biso yango tozo salela numéro ezali plus 243 89 75 70 917. Voilà Orozabiso bien aimé dans le Seigneur. Orozabiso na kati Radio Parole Vie na numéro oyo to pesi oyo na kati Matéa. Bongo yami balezali plus 243 99 91 45 930. Wana ezali numéro na biso yami balé na kati Radio Parole Vie tika Yesu Kristo Nazareth nzamba solo pe abomo asala nango lupe bolam lo sambo okosambela nango tamba lebele atusambela nango mikolo ebele ekoleka eza nango mabete bien aimé tika bolamu pe ngolu ya Yesu Masana Nazareth zana biso longo que Dieu bénisse. Merci. Au commencement était la parole et la parole et la parole et la parole Christ Radio Parole Vie la radio qui donne la vie à travers la parole. balobi bomata bokita chaîne eza kaka moko chiffre 9 télévision zongelengi YouTube ezwi sans cesse na chiffre 9 miso nanga efungwami na chaîne moko ya innovation socio-culturelle une chaîne pour tous ya kotane mwana mama ya kotane tosabone massivement mwana mama ya kotane. Notre père Balandaka Bogo Sanderson Atalaka Nabosanite Charlie Okijo Alela Bana c'est centre évangélique de la foi Soko Lingyosa la connecté de Koyota la Bemisha Kitoko Bate Yatra Malonga Programme Kitoko et socio-culturel